banguna nangai bose kangai te ata soki même si na kweyi je tombe na kote le makaka je me relèverai certes nazo mona batu moko batelemi na butu ya lelo je vois certaines personnes se relèver batelemi na butu ya lelo batelemi na butu ya lelo batelemi na butu ya lelo cette nuit. Le prophète a parlé. Le 21 janvier 2023. Bakanizi ke nakei. Bamususu bazo sepela. Zambia lobi atasoki na kwei. Na kotele makaka. Ngai oyo na telemi. Yo pe o telemi. Destiné na yo telemi. Appel na yo telemi. Au nom de Jésus, pour tout le monde, ganga na telemi.